Hello everyone. I love you all. I am in Chicago. Follow me to my page, Facebook, Instagram, TikTok. I'm Werrason. Anglais lengi. Somo. Wana napesi moko mbote na ah, Alex Ntima, Sami Mpui, puis Roger Tingani, Patty Stone, Pichu Mbongo na États-Unis, Kedi Diambwana, Junior Tunga, Bruno Lubika, Hassan Vangu, Papi Kalonga, Babi tobosani te Oscar Escobar, Jimmy Mutombo, Général Van. Balobi Alex Ntima kobosana te moro tezoya. Moro tezoya, il faut ko expliquer mokili ba ana to na kata state. Mayele nde utaka awa. Son utaka meke taka misaka plan na ye. Okoyoka anglais te mais son yango nazongi un pas en arrière pona ya oui membrane. Plan tokobeta tour faut bokanisa bakibwisa. Bokanisa biloko ya moto tobetaka. Yango na osala ngo son aza na kata Amérique. En tout cas grand plaisir à tout. Nde naza anayebi ke boza mosika mais Alex faut tosola na ndenge fort napesa yo vision po expliquer mokili po kotuna bazolanda yo trop courage en tout cas napesi mbote tout na bande États-Unis d'Amérique awa naza na Chicago. This is my family, merci beaucoup. Allez ouais, na Canada Jonas Mbesi na grand staff eza kuna Eliot Bondombe à côté stratégie c'est bon yebi toujours bolala te ba garder du temple balobi garder du temple toujours mpona ko protéger base bobika toza na toza bongo na moro te ba garder du temple il faut ko protéger toujours koyebaki moto akoya na faut pas kobenda moro te yango titre album en tout cas nabosani te merci beaucoup pour l'encouragement ya les donateurs quoi. Grec la vie tobosani te honorable Lutumba place ozali merci beaucoup Ma Claudine Kinoa oyo bazalaka toujours boyebi kaka ninja yo oyebi Ma Monique na Luanda Sugar Baby tobosani te tout le monde aza na kata staff na boloba na nga mingi boyebi ka bino monde toza boye star moko ya monene akotala nga na palais ya kosakana te nabombi ka image soki nakozwa mokomi takoba o te star na nga piku nakomi na système ya kobomba ocomprendre caché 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 c'est-à-dire obombi po soki po oyebi ka nde makambo ekoma lelo quoi c'est pas la peine ya kolobela so ba star moko ya kotala otalatala boti yango te na nango besoin lelo na vision nga naza nango suki eza yango te comprendre eza yango te mpo nalobi eloko moko face A ezalaki stade de martyr wa siko face B oyo tobimisi kote grand wenge oyebi kaka idéologie ezalaka kote eutaka natali te papa ye abenir ndolo siko fo toniata mpe toniata lokolo wana pesa liloba qu'il est comprendre visionnaire banani baguide redémarrage nani Gibacho Gibacho Likofi voilà bato boza kuna Dengos bobike collectif ezonga na kata kin ozo rassembler tous les fan club yoka boule eza boye face A ezalaki stade de martyr face B eza aéroport ya Ndolo papa si ya bénir yango déjà sikoyo na face B tokoya na avec Lady ozonga kaka lelo ouais naozonga lelo parce que naniati déjà ba rêve na ngai hein ouais rêve déjà ekokisami nzambe aza bolingo tolelaki a nzambe nazongi lisu na mboka oyo bon nzambe asali ngolu toya awa vraiment merci na tokopesa merci na bacongolais nyonso baza précisément awa na Turquie na Istanbul bino mo bozomona atila boutique afongoleli nga motema abi te dadi biloko oyaki nango eza pene ya kopola bon nde bamemi nga awa na usine ya chaussure bazochange nga chaussure bazochange nga mpe elamba mbala moko bon balobi nkombo monene oyo ozomema soki mboka kuna ezonéglige yo atila boutique alobi akonéglige te bon Dadi telemi makasi Dede Panzo le général natelemi Général Dede Panzu. Ouais, ya Turquie. lumière ya Turquie général Dede Panzu tata pambola yo ouais. Tombeli Ciel TV oyo totalaka na mosika à partir ya Amérique ye oyo toza na ye nakomi moninga ya bana poto. Awuti Etats-Unis. Napesi nanu le roi de la forêt Yanson bambote bisika bizwami yo na mama na biso Sideji Mampata, mama Nzambe apambola yo. Nandimaki te ke le roi de la forêt akomi na Etats-Unis, tata oyo akokotika vie aya kolanda nga mpe mbangu awa na Turquie. Abi te liteya mpe lokola akomi mwana poto, fo tolande mbangu na Turquie, tozwa ye mwa interview, ekosala kitoko makasi. En tout cas, Ouais. na leleli te ya kanda. Ouais. En tout cas, Cynthia Kapashu mutu na yo hein. Ouais, Kapashula. Tokozala na ye awa mikolo ezoya.